ndenge za bwetembese esila nango deja Yesu aleki banzambe nyonso. Je suis venu ce dimanche vous bénir de la part de Jésus. C'est Jésus qui a la clé maîtresse dans la vie afin que nous possédons nos possessions. Bien aimé, yo zande mona batu nyonso te, ya mona ekote on a biso koza spécial. Nanzela et Maous, ils étaient à des souciants parce que Jésus était déjà mort. Ils ont perdu l'espoir. Ya koyeba lisusu ndeke makambango ekende bien. Bazo tambola na kati ya désespoir bazo kende. Mais na kati ya kolela na bango Jésus ayeba bando sa na bango route ensemble le rôle la troisième personne. Yango na tonga lo na koyebisa yo Jésus-Christ aza l'homme du milieu. C'est-à-dire aux à gauche aux à droite il y a toujours na katikati. Et l'ingelo banini na kati ya ba problème na yo. Tango ezo yinda l'homme du milieu azawana pour a changer situation ya vie na yo. Bazo sala marche bazo mitongisa pour na kufa ya Yesu. Ba perdre espoir ba ebe te Yesu abozonga lisusu te. Mais Yesu abandi kotalisa bango banda ba prophète tina Moïse. Abandi koyebisa bango ke makambo bande komona anezai na ngai. Joseph vendu par ses frères ezaki na ngoka ngai. Nyonso o eza na kati ya Bible eza pona édification na biso. Bien aimé, nayebi bato ya mokilo basotopoklama banzambe. Mais bakufa ba cimetière na bango ezali. Et mikuwa na bango pe ezali. Banzambe bazebele yango nzambe bazoyebisa Jacob ôter les dieux étrangers. Même lui-même Dieu reconnaît qu'il y a aussi des dieux. Mais quand nayebi ça ba Dieu, il y a ba petit d. Ezaka na nzambe moko o aza ya de ya munene eza Yesu. Eza Yesu yenda aza nzambe. Siko na tongo toko makasi mari pe bandoke na kunda. Bazo mitungisa na nzela bazolo ba qui nous roulera la pierre. Tango ba bande ko mitungisa manzoka nzambe abongisa ki bango déjà consolation moko. Puissance ya nzambe elongola libanga liboso nkunda. Mari ba koti ba okuta Yesu azate. Omoni banda zalate wana ti le azala apete. Mawana ba o banzambe na bango bazala na ba Congo. Na momo bazo kata makambo na lola. Banzambe na bango ba Congo azate. Mawana ba oyo nzambe na bango azala na ekolo moko ya ba Congolais awa. Place o ba o kata makambo na lola ya azate. Mais Jésus on a lina la ki so na mois ya Pâques. On a na tso mokolo ya Pâques oyo. Tombo na ye za vide. Et celui qui a causé la vie apona ko matalikolo avant d'ana droite. Oh bible zolo ba droite ya nzambe de force na ye. Droite ya nzambe de longue vie. C'est-à-dire bisiko bazokata makambo pona yo na confinement oyo. Yesu azawana azo bisa papa ke mwana nga aza na droit abika bolamu na nzambe parce que ba empreinte yango. Ba sino ezo talisa pe ngai na souffra pona ye. Bien aimé bisiko zo landanga na ndako. Na ngai na biso makambo ebele te poko lo bebele ambre ya rabato. Juste le tombeau est vide pona yo. Le tombeau est vide pona nga. Le tombeau est vide pona biso nyonso. Yango moni malgré ozolekisa ba problème ko banga anu eloko te parce que nzambe na biso tozala na partout tozotambola bi il vous est avantagé que je m'en aille. Ndenga kenda bongo elo bon c'est la biso esika mais pour l'instant tozana na mabele sécurité na biso protection na biso ezo dépendre na ye. Bongo zoki nzambe te ba ange ba protéger yo. Ndoki nini ya famille ako troubler vie na yo. Occultiste nini ako troubler vie na yo. To va na batumo na oyebisa bango sacrificateur azora lèpre te bazo seka. Tout le monde azo banga pour gouvernement no bibeto to sa gouvernement. Cependant biso bana nzambe to koyebisa gouvernement ke nzambe aza capable olongola toutes sortes ya maladies. Na suki si mate ananga pona yebisa oboy. Batu ba mitungisa mapola ba maladie ezobeta. Tombo eza vide kolongola maladie. Yoka na yebisa maladie oso elaki nzambe mutabeta ki yango. Nde batu musuba ba fin du monde nzambe mutabeta ki yango. Soki eza bongo mbele tozo ka sambote na Congo anaoki balobi soki pe déjà on est 16 guéris. Na poto tozoma na jour musoko mona 800 guéris. Maladie on nzamba beti bato.
bato baobika nango eza impossible, c'est-à-dire eza nango bato nde basalaki yango basali yango peut-être bameka nzambe mpo bato race ya bato mosusu bakweya bamangeur inutile. Mais nga nazoyebisa yo, ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront jamais. Que 1000 tombent à gauche, 10 000 à droite, toi enfant de Dieu tu ne seras jamais atteint. Tu sais pourquoi que c'est que nous allons joyer, pour Bible c'est tout dans la joyer, parce que ton Jésus au yondimela aza capable que les kaba américains, aza plus fort que les kaba chinois, aza plus fort que les kaba russes. Même bakoyi ko sala na bango ba kisi to bakoyi ko sala épidémie, bakoyi ko sala maladie virus ba boakeli pour batu bakufa. Mais ton Jésus est capable. Bien aimé, ta ko sala te tombo eza vide. Yana tata moko boye ya Nzambe, ya Lemba, ya Muluba. Ameka ko nzamba mona mikakatano ya Nzambe po batu bana batu bazana ba posa oyo ko lembisa yo. Omoni comportement ba congolais. Nde ba sengaka une chose et son contraire. Ya monte comportement ba humain ba otungiso mais ata mukolo moko te na mitungisto sa Nzambe. Misu ba senga mbule beta na minisi mo misu ba mbule beta te. Ata mukolo moko te Nzamba lo bia bina tiki nanga ko za Nzambe na bino. Sadi banda za Nzambe na biso, banda kufela biso, amema biso toujours. Ozoka nga mamnazo biso Nzambe amema biso to komplika Nzambe mais Nzambe abwaka biso te. Donc ça penda na assurance ya solo kendengo ndimeli Nzamba otika ote. Bien aimé batamukili bakoyi ko embryo. Batamukili bakoyi ko bamagamba osala mais lisungi ya solo sécurité za pa Nzambe. Boni Nzambe wana ake koluka ndeko na bango na Gombe. Yi Nzambe autu na bana mke adresse bakosi ya bungi nzela. Mais ton Dieu o akufela na ekulusu amona ka fumi ya mwindu na libanga ya mwindu na bisika ya mwindu et puis na se ya mabele na obscurité, il sait te voir. Bien aimé, n'aie pas peur, ton Dieu te connaît et le quoi yozo salela e a trahir yote. Nazo pesa onzunzu na ebiso ke alembanaka evre o ya bandité. Soka bandi eloko asisa yango. Matea nanga lelo ezaka pona ebisa bato ke na catégorie banzambe Yesu ndaza vrai nzambe. Banzambe nyonso ako promettre moi c'est eloko ta banzambe mbaba bala wa kisasa bala za pe na bana. Bana mo pe bizel mabe nzamba boti mwana kuluna. Tala biso atinda mwana ya a le sauveur. Aya a na kata mokili le rédempteur. Mais banzamba mokilo aboti mwana pe mpodi mwana olinga ba chéri. Mais notre Dieu asala ata lisumu te. Akita na mabela asikoli biso na mission na ye lelo azali na gloire éternelle aozela yo na ye na kata rencontre. Donc boka makamba banzambe wana ba fond nzambe. Donc na catégorie banzambe Yesu a champion. Na catégorie batu babote saka batu Yesu a champion. Na catégorie batu bapiara batu misala Yesu a champion. Na biso force réussir na vie eza ba sueur ozo misate. Eza temps ozo luka Yesu atika tombo vide. Tala koke sambela banzambe ote ba cimetière na bango ezali. Sambela nzambe au cimetière na etika la vide. Na suki si penda mater na nga mena en disant ceci. Différence ya biso na bango. Ya biso nzambe na biso ase kwaza na bombo itombo eza vide mais oya bango bazala toujours na cimetière. Différence mosusu ya nzambe na biso na nzambe na bango. Banzambe na bango baza dépendant. Ba dépendara na nzambe na biso. Mais nzambe na biso c'est le créateur. Moni yondo zana ko banga resuto kiltisa tongo kiltisa mne côté na bino. Yesu aleki. Chef coutumier na bino osale lokote parce que na kati na o mema Yesu. Vous comprenez, talaka ya nzambe la Bible déclare les cieux des cieux koka o mema ete. Mais andima si doit vendre la kati na yo quel privilège na koma mwana nzambe pe akokani sanga na ye. Na kokana na Yesu. S'il est Dieu, ngape na nzambe ya bamiso. Je te fais Dieu devant Pharaon. S'il a créé, toi aussi tu as la capacité de créer. Mais ne nzamba sala mokilo, mais nzambe te mutasala ndako dans continent œuvre. Na ebiso bisiko zali tombe pe sur privilège au continuer œuvre nzamba sala na vie. C'est-à-dire na kata famille, no yonde koma li soit famille. Na kata libota na ozala li soit famille. Na komisa mutu moko fumwento au nom de Jésus. C'est pas tout ba négliger yo. Yesu a négligé ote. Yokanga na biso bien aimé na ngana bisa mutu moko azo yokangai. Bisiko bakangi bisiko suki na sukate parce qu'il y a un grand demain qui t'attend. Nzamba ozo na kata rendez-vous à donner et de recevoir. Oh bato ba yebisa ki obilia ki obikoki. Moi je prophétise sur ta vie. Bilia ki non obikoki te pour yo folia les meilleures productions du pays. Ata bango ba loka ki ba longa ka batata na bino me yo ba longa ote. Bisika tata na bino eshua. Yo longa. Bisika mama na bino eshua na lobi yo longa parce que yo zali mwana ya nzambe. Tika na sambela pona yo nzamba pambola yo. Ce n'est na sambela na molai te. Mais na sengi privilège na yo.
na vie ya moto nyonso ayokima te yawe. Lola ezala ntango nyonso akofungwama mpo na ye mpo abika bikamwa na nzambe na badimension nyonso ya vie. Au nom de Jésus aza nzambe, pambolama na kombo na Yesu, amen. Yo moto oza na posa to continuer conseil nao na pembeni, benga biso na 081 23 24 004. Nalobi 081 23 24 004. Chaîne na biso ya YouTube ezali Pasteur Michel Kilandi Dimbwa. Soko obetango omona ba prédication eza na kati ekozala su malamu pour la gloire ya royaume. Sika nzambe na lola apambola yo.